maman. Mutote Gamboka, muna mutote parti na ye. Oh, bon ça je parti donc somba na mboka. Na gata na poto somba na poto. Maman donc bino mo bozo mona ndenge peuple eza kototo part na ye. Pour on ba do bénéficier na liboto bona bana bango. Mais biso o to bénéficier te. Maman te Gamboka, na mtazili kabona ke lukakota ke esi na poto ya poto. Eka timboka na ko pesa mbongo. Ba pesa te. Na ko pesa mbongo. Donc otambola ndako mondako na ndako apesa bambongo ezalaka donc yo za d'accord te ke bateka mboka bakoteka mboka pwani muna bayo bénéficier te ozolela nzala bao bazolia bana bapoto biloko te botelela so banosoma ballon oyo ya bapantalon combien ballon eza na niveau na oyo yo ozoteka liboso banosoma ngo na combien sikoyo ekomi na banosoma ballon $70 lelo balo ekomi na $85 $90. Siko susi na weza nini na papa onenge biloko za komata. Social na biso poser le social. Le peuple d'abord. Nini to salite nzambe. Ni to salite. Salut fidèle internaute bande ko balandia. Servadi News partout d'ici Kabozami bonjour Nabino partout dans le monde. Ça dépend à l'heure où laquelle émission Langa et côté Divino. Bonjour, bonsoir Nabino Nyonso. En tout cas, un grand merci à Nzambe Alola. Nzambe Alola a possible ce souffle de vie. A possible ce makasi nanzoto. Pe à la musique ce matonga le poto sala musala comme il faut pour le peuple et puis ba fanatique Nyonso surtout il y a Servadi News télévision partout dans le monde de Sika Bozomi. En tout cas, un grand merci aussi à Madame Rebecca Bilende. Félicitations ma maman la patronne. Voilà la patronne ya Natu Ikoli atonda partout des courtes jambes bombées. Félicitations encore à maman Rebecca Bilendo, la Servadi moi si Nzambe cerveau mon père pour la bébé ya Sika Oyo. Nzambe alola apesio bébé la biso de gros bisous à toi. Na bossa nite bonjour. Na Lodi Floria Modadi na Angleterre du Sika Bozomi. Bonjour na maman Clémentine Tinda, mère Claude du cœur motema ya papa Didi Tinda. Sans plus tarder évidemment au monde de donc lundi donc lundi yango qui ça ezolela. Bon comprendre que awa toza pena la place commerciale donc place oyo toza awa donc mata kita mukinyo so akoluka lipa ya mwana lipa ya bana mais kaka population yango pe ekolela ke makambo simba te bazala kosomba biloko koteka mais biloko so batie na mesa ezoteka mate mbongo eza te na maboko ya bato ou alors nous tolobela no likambo yango peuple ye moko aza wana mpona koexplike nini oyo amonaka sur le terrain en tout cas toya epa ndeko na biso bonjour papa. Bonjour maman. Okokotelema papa atoza na limete na 9e mairie industrielle yo te kaka émission na biso ezali émission masolo ya Congo tozolobela Congo na biso ezokende wapi bino bato bozoteka bozomona ndenge nini circulation ya mbongo vente ezali ou comment bon biso tozoteka façon tozotekela na ndenge ezalaki na kala wa 2019 na 2021 tozokende mpenza na kokufa mbongo tozoteka osomba biloko bien marchandise osombi bien mpona koteka oyo ekipere mbongo na yo oza na bese koteka eza te chaque jour biloko komata en plus basoda kobengana bisika moko tozaka kimia te kimia eza te batia biso vie sociale toza na besoin ya vie sociale nde tofana kimia makambo biso ya 2000 eleki toyebi tomonaka yango te mais toyei kovivre na 2022 c'est-à-dire tokokende nde wapi donc tolembi nongo tomoni yo ozoteka ba bluetooth oteka ba radio bluetooth radio oyo liboso obanda koteka yango kosomba yango na combien et puis lelo komi kosomba yango na combien obanda koteka yango na combien lelo komi koteka yango na combien bon na minute oyo biloko eza ya komata oyo radio oyo ntango tonosomba kosomba yango tonosomba yango na 15 000 oyo oteki boye aye mosusu oteki 20 000 olandeli 5 000 likolo oteki 20 000 mais lelo oyo radio okie komi 18 000 soki yo bongo bandango awa 27 000 28 000 tellement bisika ngo mpe Coca-Cola osomi 18 000 ozongo na 20 000 donc osala eloko te so mpe ezotekama te moyi boye polia eza te yango efani nango boye oyo ezosala ke peuple congolais ekakola bino makasi
bon crise eza makasi premièrement kolia eza te social eza te esengaka ntango mbongo ezomarche eza ya misala bazofutama bafonctionnaire bazofutama baza eza bien social eza mais tellement social eza te bato bazofuta te mbongo na maboka bato eza te yango moniki babese ezokota sikoyo ndenge olobi ke biloko eza ya komata ezotekama mpe bien te sikoyo susi na yo etant que peuple congolais susi na yo eza nini mpona mboka na biso okoloba nini mpona bato bazotambisa bon mpona bakonzi na biso eza lokola bango balingi nesi bango balingi si peuple te mais or ke ntango bakosala propagande na bango ezalaka population nde mutu makambo ya liboso ezalaka population mais oyo ekomi ke ya bango nono eza na d'intérêt ya biso eza makambo ya nsima oyo etikalaka na nsima oyo eza ya biso soki social ezalaki na ndenge ke obimi osali propagande na yo population bayambi kimia malgré tout bakorrompaka ntango bakokorrompe ozwi bavoi réellement au maloba na oyo esenaki oréalise oyo okanaki osali la population ekosala masu te ntango ozwi mpasi ne paom nde yango wana na 2023 mutu bakoleka mpona propagande mpona bakoparticipe atonke bakonzi ya mboka badepute banini banini ozosenga bango nini soki baleki basala nini bon mpona 2021 nde tozolanda élection ekozala mais tolingi moto wana oyo akokota oyo akozala ye wana comme opposant na biso tolingi social oyo toza socialité ane ezolanda 2023 tolingi makambo nyonso esala na kimia na sérieux nyonso tu ebonga oyo efasami babi ntango bakoma na tableau même si matière elali lobi nango fo esengaka koefasa yango tolingi social tolingi moto akoya aza na comportement oyo te parce que po tonyokama te. En tout cas, merci Papa Nzambalola Apambola yo. Voilà, tu vas continuer toujours la micro baladeur na biso. Gelo. Gelo tu vas avoir la liberté la 9e rue industrielle tu es la micro ça ça va dire news télévision tu vas lutter kaka pour la vie sociale na biso na Congo et bonga. Lelo na ebité gelo yo mto te kaka bilamba to osa la cop nini. Ngai na osa la cop mais na changer cop. Na kama oteka bilamba ndo moni bilamba bolenga kama mais à part ça, façon de vivre, na façon de vivre kendele, eza yango te. Comprendre? To ebite to simba kisi to sani, to sala nini, to teka nini. Bilamba babalo bilamba eza komata ou comment? Eza komata makasi, balo zo mata chaque jour. Liboso ba noso ballon oyo ba pantalon combien? Ballon eza na niveau na. Oh yo to teka liboso ba noso ma on a combien siko komi na. Ballon so ma ballon $70. Le ballon comme na $85, $90. Mais besoin se retrouver na bilo quand même ndenge mais somba bilamba yango vanda bana ba somba bino ne bosomba bilamba so bino boza mbongo ese bilamba yeke siko to vivre ndenge nini to salute nini to salute nini to salute ndeko nini to salute to ça to souffrir pasi na pasi mais to salika to vivre na ngolo ndenge okata ballon bo oteka combien pour se retrouver sur la kati ballon boy pour la kanga mbongo on a bimisi pour la ballon faut la beta 2 jours ou 3 jours mais ça dit 2 jours jour moko ozuba mbongo malgré mati mo kangi pe mo ballon c'est bénéfice non c'est bénéfice dans 3 jours 4 jours mbwana bénéfice na zui après la komola ne la o etikali na kitima puis pour la ko pour ya ma ya rolia siko susi na weza nini na par rapport ndenge biloko eza komata social na biso poser le social le peuple d'abord nini to salite nzambe ni to salite social yango eza te ou bien ezali mpona ngai namoni eloko te yango nini naoyebisaka nini to salite tosimba kisi to tosani voilà tosimba kisi to tosani nini conseil mpona bakonza mboka oyo bakolanda émission bakonza mboka bana basi na bango balingaka atanga napesi bango conseil baoyoka yango te elekala bango lelo amona nzambe akotushe mitema bango bakolanda Servadi News télévision kaka mpona ye soki baoyoka conseil nanga
bameka kosaméliorer na makambo na bango tokana eboye te tozokende wapi na bandelisu nini tosali te nzambe tokoma miyibi tokoma bakuluna makasi na bango kaka bakuluna boyeboye biso tose retrouve te tosala sikoni. Ok, bakonza mboka bayoki yo, merci beaucoup Gelo. Voilà, tu faut continuer toujours na micro baladeur na biso. Bonjour maman. Bonjour maman. Comment nani? Ma Charlène. Maman Charlène, tu es na micro na biso ya Servadi News Télévision. Toujours tu veux le kaka, tu linga to lité na vie sociale na biso ya mboka. Ba toute population veut la vie sociale est chère. Pour na yo to teka ko marathon o teka. Ozo mo na vie sociale est nini? La vie sociale toza moyen ezate biloko comme cher tokende kosomba biloko ezomona te biloko ezoya bien te toza na pasi bana bazotanga classe ya cher pasi tozonyokama biso bapara toza na pasi makasi biloko kesomba biloko bimi mabe biloko moyen ezongisela ozongisa mbongo osombaki biloko eza te tozonyokama biso bamama pasi na mboka oyo sikoyo na bien okonda kotekaka on a consommé un ballon, on a combien, puis le combien à combien? Na kala to no somba ballon ezaki la qualité. O somba ballon $100 ozokuta na soulier ya $200 na kati. Mais lelo koma o somba ballon ya $100 ozokuta na ba déchets na biloko ya ndenge na biloko mabe kaka. Ngo obimisa soulier ya $100 obimisa biloko ya $50. ezoboma biso makasi azosoma na bakombongo ezokota nango nangolu ya nzambe mike kaka ezokota mwa ezovoleo mike moyen de vivre kaka yango tozozwa na yango tozolukaka me mpo ozwa mbongo mpo oluka ata mwa eloko osomba ata mwa esika boye eza esu te ezolokaka moyen de vivre kaka yango tozolukaka mais soki possibilité ezali ozoluka osumi biso bamama ata mwa mosala moko boye tokosepela yango esala biso bien. Donc lelo soki bakonza mboka balobi ke bacréer baemploi bacréer baentreprise na Congo kote kokotika oza bezosala nango mosala soki misala eza bien si nakotika nanga koteka mpo koteka na mona yango eloko te biloko eza ya kitoko eza te lisusu ndenge ezalaka liboso okuta bakuti mwa biloko na kati ya saki batieli yo mbongo na kati ya saki babiloko baor na kati ezalaka susu te okuta biloko badeshete biloko abana yango okuta biloko ta biloko abana tokati yango na soki $90 soki na $90 soki esekobima mais bato baoteka ngo toti batike ya 5,000 $90 bimisa yango soki oza motema te moyen obimisa eza te pasika loba nini okokoloba mpona bakonza mboka bato oyo bazokamba biso na mboka lelela bango loba na bango mposa motema na yo tozoloba mikonza mboka bayokela biso mawa lolenge bakoma kobenga na biso na nzela boye mpona koteka epike biso toza na kati ya na kati ya aveni yango mpe bamagasin eza wana bamagasin bato baya kosombaka biloko baya koluka te mo eloko baza ya moya oluka ake na zandu te bisika bito eza wana bazoluka basomba eloko balati basoda bazoyaka kodumisaka biso kopenza biloko ya bato kozongisa biso neti na nsima toza na moyen eza te bamikonzi batala biso no likambo oyo soki moyen eza basitopele basoda batika biso no toluka ta nefiso tolesa ta bana po misala nao eza te na mboka basunga biso tozwa ta mwana efisa mikemike tozwa na ya kimia baluka te nanga misala moko boye bato badime mpeka koteka ta toza ebele okende boye kwa esapato ozonga boye kwa esapato tokomi ebele na balabala moyen eza te pomaka bapatala biso no makambo oyo. En tout cas, merci beaucoup maman Nzamba Lola apambola yo. Merci maman. Ah, ok, merci. Ani? Maman Nicole. Maman Nicole tomoni ozoteka awa ozoteka bakwanga. Maman Nicole ndenge ozoteka ozomona ndenge nini circulation ya mbongo ezali mbongo ezomona na vie sociale eza bien ou comment? Maman mbongo ezomona na te vie sociale eza bien te biloko emati bakwanga ozomona tonosoma kwanga ba 500 francs ba 400 francs loko ekomi 1000 francs jusqu'à 1000 francs koteka kolepo ya bénéfice boko la balle. Combien ozosoma ngo moko 1000 francs ozoteka ngo combien? Na oteka ngo 1000 francs teki 1500. Ozosomba malango pe ezomona te donc kwanga oyo bosala na bakasa kaka ya biso awa bakasa eboti na infete ya dollar te mais komata heure nyonso lobi 800 lobi 1000 fois lobi 1200 mpona babénéficie te kaka fiske kaka nito mosala kobota obimaka kaka mais mpona bénéfice eloko eza te
liloba nini ya suka yo koba bakonda mboka tandis ke bakasa oyo mama lobi ke non basombaka yango tozobotama na mboka na biso moko eza ya ofele loba sakose pena loba pena na bakonda mboka tia bango pena makelele mpona bazoyeba oyo baoyo na bavile na bango na bana bango na bafamille na bango ya bato mosusu bazoyeba te tovotaki mpo tozala bien tovote mwana mboka toboyo rwande tozwi mwana mboka wande biso tozomona pasi tozosufrir bato mosusu baobénéficie biso tozobénéficie te toteka pasi tosombela oyo boye pasi bakwanga ekomi pasi kwanga tosomba fufu tobuki na manioko tosali fufu ma ekomi kaka pasi kozwa yango pasi na bakwanga kowelela bamama maneve na kwanga okende bana kwata na bakwanga da mboka eza ya kobeba. Vraiment, en tout cas, merci beaucoup. Bateka mbom tundoza parti na ye. Olobi? Bateka mbom tundoza parti na ye. Asa oya lingi. Olobi ni mama? Mutoteka mboka muna mutoza parti na ye. Oh, bon ça je suis parti dans question na mboka. Na gata na poto soma na poto. Mama donc bino mo bozo mona ndenge peuple eza kotozo part na ye. Pour on ne pas bénéficier na liboto bona bana bango. Mais biso o to bénéficier te. Mama teka mboka na mtazili kabona ke lukakota ke sima tuna poto ya poto. mboka olobi sa bateki mboka na kopesa mbongo bapesa te na kopesa mbongo bakotambola ndako na ndako bapesaka bambongo ezalaka te donc yo oza d'accord te ke bateka mboka bakoteka mboka pwani bakoko batika mazeba wana te donc mabumu na bayo bénéficie te ozolela nzala bao bazolia bana bapoto biloko te bootelela yaya tosambela ata nzambe mboka ebongame bateka mboka te vie sociale eza te yango wana ke bateka kokosa musala moto aza part na ye surtout peuple eza ya kosilika jour na micro baladeur na biso kanda oyo bozala ngo na mboka eza di ya kwa mama kanda eza mboka ezotambola bien te kanda eza mboka etambola bien te tozokomprendre te biloko emati tomson emati tala leo lipa ezalaki 200 lipa ekomi 300 tozokota tomson ya 500 ezalaki mwa monene tomson ya 500 na mboka eza lisu te ndenge eza bopapa tozosufrir mama tala ndenge tozotoka na moi tozosala mwa babiloko mpo koluka mwa toboya na biso kikuluna toboya biso makambo ebele toza na posa babongisela biso mboka babanda vie sociale yango tozomona te kaka mbongo kaka na babumu na bango na bana na bango biso siko comme soko nzambe atia biso loboko te toyanda ozalaka neti nga na diplome me totala misala na mboka eza te naomona eloko kosala eza te yango wana eti na nga nasala mwa kopo mpo nazwa mwa bifwa lelo soki nasimbi lichete na nzela bomoni nga na nzela bolakisinga na molie mwana wana aza kuluna bokende kanyamaka sese peut-être mpe topesa mpe bakuluna mpe zazwa po bino oyo tootinda bato basala bamabe toza na mposa babongisa mboka vie sociale eza te vie sociale babanda koloba tozelaka vie sociale yango eza te sikoyo tokoloba tokende na baélection awa sikoyo tokoloba nini bango moko batala po biso ya tokovote bango bazwi mutu na ndenge na bango basala nini bazwi batie na ndenge na bango toza esu leloko koloba te mama babongisa biso ka mboka tande totoka na moi badiplome baotoka na moya za bakonta mboka bakende matoi basalela bino bakompagnie be oyo ke botika miso bokoma mpe kozwa salaire comme il faut kasi te yango tozoloba te bazwila biso bamisinabi so tote neti na ngola batamba vie sociale moya bien toke na braza eza kitoko mpo na nini kaka biso tozosufrir tozomama namona kutu maso ya mer ekomosanga na mposa kolia tozosufrir mer tozosufrir. Merci beaucoup en tout cas ezopesa mpasi mingi bino moko bozoyoka ndenge peuple azolela peuple azodeklare donc ya koloba eza te donc bakonza mboka avou le clavier bino mo boyoki bino mo bozwa décision bobunda mpona mboka nayebi te mama. Bonjour maman. Bonjour maman. Ma chérie bino mo bozomona mboka ndenge ezokende liloba nini okoki koloba susi nini ozala yango ya Congo? Mama nayebi te soki toloba nini makambo ezaka mpasi dollar ezomata biso debu tozoteka biloko ezomata dollar ezokita te toza na mposa dollar ekita mpo biso tozala bien po biso tosombaka bilo na dollar toyedepo apesa dollar lokwa lokumu na mboka na biso soki dollar ekiti biloko tu mpe ekokita
ndeza boye tozosouffrir makasi tozobima na bato bavandi na ndako naso tozobima toza kaka ndenge moko parce que tozomona bénéfice te ozomba eloko boye bomona bénéfice te ndenge nini biloko bobanda kosomba nao na combien et puis bamatisi elibino combien likolo biloko tobanda kosomba biloko na 50 ba 60 mais biloko ekomi 70 80 100 na sa wana na kotekela lelo ezaka pasi mais autrement osaleli toseki bokoza mboka dollar ekita so dollar ekiti biloko tu mpe ekokita na mboka susi na biso eza yango wana malgré bamatisi biloko estce bozoteka mpe koteka eza vraiment te mbongo eza mbongo mpe eza na circulation te na bato mpe baza impeye so bafuti mpe bato na basociété biso wana mpe tokose retrouve koteka eza vraiment pasi. Merci beaucoup maman la biso moi liloba. Ok, merci beaucoup donc les autres ça passe ba maman va se déclarer, ba papa va se déclarer bilenge, va se déclarer toujours. Voilà. Dollar ndenge so matala mboka na biso. Voilà, bonjour maman. Bonjour maman. Maman comment nani? Comment nanga maman Aline? Maman Aline tu ko déranger mukie par rapport ya makelele eza na mboka vie sociale eza ko mata. Ya to yepa na yo to tamsa micro na biso partout. Yo muto zo teka. Vie sociale ozo mona ndenge ni. Maman vie sociale eza ya koyinda. Eza ya koyinda maman tala na ba déchets wana. To fongoli koli vraiment to sombia ya mabe nyonso kifundo oyo kaka mabe toke kozongisa baboyi balobi chouwe bazongisaka te awa na sombi yango 85 dollars kolia yango ebimisi biloko nyonso awa te biloko nyonso soki nasanisi eza neti ba 5 koli awa donc wana nyonso eza déchet fu poubelle baye kobwakela ngai baindien batie yango tozwa na biso yango me bango bazozwa mbongo. Donc vie sociale ezokende 0 moyen 0 na Congo. 0 penza. Biloko emati, biloko ezomata biloko ngo kaka ya mabi. Vraiment eza pasi neti mwana popio. E mbongo ezaki koleka. Mwana popio na oteka na 25 000. Bien 25 000 na oteka ye. Mais lelo ndenge mbongo ekokomi boye ezomona na te. Soki yebisi mutu 20 000 azomona neti likolo ezokitela ye siko tokende wapi ekomi oteka maboye oteka ye ba 15 000 ba 14 000 essentiel obendika mbongo tie babiloko nyonso donc tina te oyo eza munduki ya mai ndenge eza mpenza boye awa mai esotaka omona ezofile ozobalusa ye boye okoteka ye ata ba 20 000 25 000 mais lelo bazosenga ngo na 5 000 koli na osoma 85 na ozwa nini tala biloko yango eza awa na uti kofongola donc vie sociale bozoyia bozozonga mpo na 10 000 nazotuna juste bazofuta batravailleur mpe baofuta te mbongo ezomonana te banda ntongo nazawa zela natangela yo mbongo nateki banda naza ntongo 1 2 3 4 5 6 7 8 banda ntongo ti 11 heures assurance nini eza ke outa ndenge kozonga na poko ozwa ata mwa 60 dollars eza te oza koteka mpe ozozwa mwa 60 dollars na yo ozozwa mwa 80 bien na pete famille bazolia mais eloko te moi liloba mpona bakonzi ya mboka par rapport ma bakonzi ya mboka bosunga biso bofuta bafonctionnaire po biso esengo na biso ezalaka soki bofuti bafonctionnaire biso bato bamama na wenze tosepela bofuta bafonctionnaire vraiment toana mposa bofuta bango biso na wenze tokauki tozosonga nzala tobozoya nzala bozosonga nzala ea vraiment pasi bofuta bango mpo awa mpe nga mpe nasepela nasalaka te kolia na nga nyonso kaka ndenge bomoni place oyo tala bifunda oyo ya salite oyo bendie bazotiela biso poubele na bango ekoma Congo mpe bilamba ebebabeba vraiment boye neti boye bilamba ebebabeba na poto bazotindela biso na Congo poubele na bango ekoma Congo biloko ekokufa kuna nyonso bazotindela biso na Congo awa tokozwa nini tokosala nini eloko te vraiment eloko nini eza awa koli mobile
Merci beaucoup maman la ndenge ondimi ko répondre na micro na biso. En tout cas, peuple congolais bino moko bozomona bakonza mboka bino moko bozomona bozoyoka kolela peuple congolais. Congo eza mboka oyo bakoko batikeli biso. Mais tala ndenge kolele koti na mboka. En tout cas, Juan Toleka. Cher ami internaute, tokomi kochiter vers fin émission na biso. Bino moko bomoni ndenge peuple congolais eza kosilika. Ba misusu balobi ke bateka mbongo bapesa mutu ya mutu parti na ye. Mais Congo na biso bakoko oyo bakenda batikela biso liloba ya koteka mboka te. Tozolite toyebe ke mokonzi ya mboka président Tshisekedi Etienne Tshisekedi akoyoka biso et puis akorésoudre problème ya bacongolais. Bo créer d'entreprise, bo pesa misala, bo futa ba fonctionnaire et kozala kitoko mingi. En tout cas, merci mingi na bino batu oyo bolandaki biso du début jusqu'à la fin. En tout cas, émission elle est spécialement pour la bébé la bébé Blanca. En tout cas, bisous à toi bébé Blanca. Très bonheur pour toi. Nzambe alola apambolo bo comprendre que toujours la place commerciale, la limité 9e rue industrielle. Donc quant à moi, je vous dis bye bye. Tokutani mbala sima numéro la sika. Bye.